na bolingo na bino nzambe tata mwana pe mulimu musantu nzambe na bino tata simo ki mau kianga ni tube yo lisusu na ngonga oyo oyo ki makoli ili kinesita oyo oyo ki mabondi la mamamo oyo ki wa banzembe ni kipenda tango oyo ngonga oyo nzambe na biso nde tube ya kamonene na yo pona kokanisa pasi ya solo nzambe na biso tokoni ba lisusu nini pamba te ba mama ba sendi ni ba lobi nyoso ko to zala ki nango pusa kasi na dikabo moko oyo emonisa na biso pasi nzambe na biso na ntina ya botosi pamba te bakoko na biso bakata na biso ba mama na biso tata adam na mama eve bapesaka te na ntina ya kozanga botosi etumbu ekweyaka pasi ekotaki na kata mokili malade eyaki ekufe yaki kasi na bolingo oyo olingi biso nzambe na biso otindelaki biso mwana na yo oyo yesu oyo asopaki makila na ye ya tango na se ya tango kasi ntina na ye ayelaki na se ya tango mpo ete atanisa biso nsima ya kufa ya liwa liseko ezali liseko ezali mpo na kolakisa monene ya yo tata nzambe kasi na mawa ya yo oyo yesu mesia opesaki biso elaka ete na kosenga na tata kotindela bino tata molimo mosantu kaka na ntina ya botosi na ntina ya mabe na biso yango tata molimo mosantu ayaki akiti lisusu na se posa na ye likanisina ezalaki kaka moko arestore royaume ya sika oyo topelisaki uta bakoko na biso etumbu ekweyaki pasi eyaki malade ekotaki na kati ya mokili kufa ekotaki kasi yo tata molimo mosantu ye mpo ete orestore royaume ya sika yango oyo oza kotalisa biso mpo te orestore royaume ya sika opesi biso bolingo opesi biso mibeko opesi biso misala na yango nde tokolonga nyonso ezala pasi ezala malade ya ndenge nini ezala kufa tokolonga yango kaka na mibeko na molingo mpe na misala oyoki maye nyonso eleki na sika oyo yango tosengi na yo nzambe tata na biso opesa kimia na yo papa mpe tosengi lisusu molingo ya yo nkolo yesu mesia efanda kati na biso mpe tosengi lisusu mapamboli ya mapa likolo ya mapamboli ya yo tata molimo mosantu ezala kati na biso na nkombo ya tata mwana mpe molimo mosantu amen, amen.